Peda bandi kusukula mukakimbila pe mataka na likolo ya nzete ya mbila kwa kata bambila naye. Bon. Tango bandi kunimisa lukamba naye na likolo. Donc c'est que yo avion il longue la yo mabé ni wani zali avion il ça accident typique. Typique oui franchement. Merci mingi bande konyon so bozali kolanda déjà. Oyo bovanda ki déjà. Oyo bozala ki déjà na appétit à comédie. Vraiment na tombeli bino nyonso bon appétit de comédie, bon appétit de rire. Pour kalaté na yebi tozo ko servir bino bile ya kitoko oyo to yeli bino lisusu na mokolo ya lelo na banda kizengi moko boye o boyebi mupanzi nanga lokola molongani na mwasi na ye na pesi maloba poete ame mabito lisusu na ambiance comme l'habitude ning to mesana. Ouais, bonsoir, bonjour, ernia sokute nango Kande Tolobaki Mbinzo Mayebo, merci vraiment. Et c'est ma casse pour émission Nabiso, ya Molotov Show et Zokoba au jour. Kande Tolobaki Soki Bozo Bonne Belé, Bobandape Kozwa ba image ya sika chaque jour. Yango Panza Sango et pas ya Muninga, Tindela Elien, Tala Muninga za pemena. Est-ce que yoza dana lien ya Molotov TV? Ce qui est athée, vous partagez rapide pour ratakate ni oyo et bandoleka na émission na biso ya Molotov TV. Vraiment. Mbinzo Mayebo. Tente ki sanula. Na yebite lelo to vuzanga biso mibale yo mutozo tala ngambo invité kuna. Bombeli biso nani lelo oyo préparaki. Vraiment lelo eza na surprise moko ya makasi o na yebi ke public na biso lelo bo sepeli lisusu. D'abord bo sepela déjà sika vous allez parce qu'aujourd'hui ça sera très dangereux. Tintin soko Monique to boye. Na banda jamais que non quitte ici ezala sans que ezanga mabongisi. Donc ezana elema moko. Ezana yambo moko, artiste comédien moko aleka kapena babilili par-ci par-là balandaka ye ezana public oyo komona ye. Vraiment na yebi que non bozo la décité. Na yebite parce que chaque jour on a vraiment ya ye nyonso na sepela ki na pese pa na yo ko yone muto ko bengela biso ye elongo na public nyonso bazo kolanda po to pesa bango subile ya sika ya poko na lelo. Merci ba télé internet binomo bozomona lelo toza invité ya bitoko oyo to préparer la bino car ninge Mbinzo Mayebo alobi wana tolingi to sala siko appel ya invité na biso pour akota na émission na biso ya Molotov Show. Quand nous tolobaki merci na boss Ben Lobiche. Bonsoir Salaki était Tintin na Mbinzo fobolonga ba fonctionnaire. Boya penza bokoma. Na éviter soto benga ngondinga nini. Merci notre boss, merci papa Oumela Choco partout. Quand nous tolobaka soki boza 30 na Congo, c'est que RDC et comme appelé ba contrat. Merci. Wana tozobenga sikoyo invité na biso Tamazoya Batelinternet Yambo Yamachi Tamazoya Yomo Wetiko Zali Pesi Muninga za Pemeno Bisou Benda Mamoko Tarto ko invité na biso. La. Oui, passe la André, je vous prie ya bisou. Maman Nangaye, mon cher ami téléspectateur, comment? Bien, chef. Vraiment. Vanda vraiment, na tulu kutu ba bonsa ki pona yo vandi la. Merci vraiment. Et le vide de la bisona. Bon, ça fait longtemps. Ouais, dans un angai. Dans un angai tika na film. Beaucoup mindeni. Si nous avons un embouteillage à Congo, et aussi la gâteau, ils ont continué. Bouchon, pardon, on comprend que tous les dogs, les princes nions, les communes nions, les embouteillages à la magasin. Kasi ya on a le baki, Rosano patron, Rosano na 30 000 ou 40 000 mais prince privé au Rosano. Prince Oyanga, Mouké, Banolexaga, mais oui, na yibi moi mukema maloba na makambo bozo loba ya embouteillage. Oyebi makambo ba embouteillage oyo vraiment ezo pesa passe na kati mboka. Bien. Ba eko zo idée ba c'est les biso ba sorti des moutons.
basali basorte de moutons, mais comment se fait-il que nos embouteillages yango et aussi la karaté talelo qu'on a coûté nango kaka na kaya embouteillages receveur abomé mutuka ba client batondi bango nyonso na kati place ata moko etikalité c'est que tala berere ba receveur il fallait tango yo zo ko bomé mutuka tika place na yo yo moko ozala pene esika no yo kovanda poza la calme bande ko receveur abomé mutuka place esila kati na kati esili tellement mutuka ezalaki ya kopanza donc vitre nango ya sima ezalaki ya kopanzana receveur tango abomé mutuka batu batondi na kati mutuka place esili vitre ya mutuka lokola ezalaki ya kopasuka na sima receveur ye inde na parso ka diembela kate adiembeli siko tango adiembeli mutuka bandi okende zakulongwa kambino za kokende zakulongwa nzambe alala kate bakoma kaka na ponga bibo ye barulage batelema kebele ya embouteillage wo ko receveur tango sentir que non barulage embouteillage esalami na ponga bikaka na Carrefour esika barulage na robot batelemaka receveur sentir que non te lokola nana kujembele na sima soki que non na mimonisi boye basoda wana to barulage bayoka mutuka lubeni yo le grec cameraman malamu bo bakanga mutuka te esengi kaka fongo na zela yakobombama bande ko receveur a profita kaka tellement que non mutuka vitre sima ezalaki te ndenga zalaki ya kodiembela tanga sentir kaka embouteillage pene barulage ami kitisi nzoto na ye nyonso azwi akotaka na kati ya camion te akotisi bande ko receveur akoti mutu na vitre atiki nzoto libanda roulage pasi kolandela kare moko ndenge telemi na embouteillage kaka ndenge ezalaka apusa na kaka boye na nsima camion wana tala boye nzoto ya receveur na kati nsima libanda roulage pa profite tala mais bato oyo bapekisa bango makambo kodiembela bayoka kaka te pe eye kotombe na okadio pembeni na nga na ngondo bandeko receveur kidiba nzoto na kati atiki siko nsima ne libanda adiembeli na nsima roulage mpe ntango aye kaka santika meso oyo adiembeli me ntango amoni nga nda abomami na kati abimisi kaka ngondo ndenge abimisi aka tombo likolo kaka na nsima ya receveur receveur ebwaka lizuwa santiri keno bazo kobete na soda siko akomosinale chauffeur siko chauffeur moyasala autrement eza te embouteillage mituka liboso siko si soda beti receveur film na sima mba yo kita wana omona epi kuna sine poro benda poro zo tele no benda nini na embouteillage liboso benda nka bongo kasi makamba ngode donc mwana biloko biso makamba ngode oyo eza pasi yango zomona quand tolobaki lelo tozana yo sindi awa na plateau na biso ya molotov la princesse yambo la princesse la fille du barbara yana da pakoti kala boye na profiter pe na pesi bambote na ye vraiment pede nada nebi savant qui pede na tikela nada master na Mike la duchesse nous a pede te pede comme la mboka oui franchement c'est que bino siko lokola ba wumeli na expérience yango bokoma ba PDG mais oui pour siko to lo bandenge ni exactement na mboka bon oui siko l'évolution ya banzonzinge ezokende nde tobanda omono liboso na bafilme mais likolo lokola na omono sur te yambo oui naza na ngai naza na bafilme yebika biso basi babiso mosi no abali te azalaka mwasa ndumba ya mwasi no so abali te azala mwasa ndumba nana nga na bafilme mais mingi na base mingi na fondation tokanisa mingi na base na fondation tokanisa pa ya le président JP Massamba président JP Massamba aza vraiment na souci ya biso ba comédien yango bato boyende pena pour gouvernement et soutenir ozomona ke mutu oyo aza na souci ya bana ya ba artiste oyo baza suna bongo tente tunanga nini omoni bato lokola ba président JP Massamba fo azala kaka moto moko aza social to fo azala kaka moto moko boye aza très amoureux na baye oyo bazo kosala makambo na bango ya kitoko oyo ezo kosepelisa mokili ozo koyoka na koma moto président J donc azana na J na kati ya kombo wana pe Massamba ozo comprendre donc azana J pe azana façon to makoki ya kosamba pona bamininga na sepeli sindi tant na mono na plateau na bité le quoi yo ja pédé tozala na pede mo na quartier na biso bon pede wana soki omoni ye bandeko na nga okokanisa ka mwasi
etomba siko mukati mbila moko akomaka deja amoureux ya pede wana tika kuloba na kuloba mais loba public na biso zo kulanda ya molotov show kaka ndenge pede wana mukolo mususu yo moko yeba mikati mbila ndenge bazwaka bashida ya kupendaka kokataka na banzete eye kotombe aye kokata lupango ekangama na bapede mami ede pa komani na na kosukula bon akene kosukula na douche bino moko yebi ba douche oyo ba inacheve bon mama na ngai peda bandi kusukula mukati mbila pe mataka na likolo ya nzete ya mbila pokata bambila naye bon tango bandi kunimisa lukamba na yena likolo po azwa position ya bien po abana ukata mbila bon abwaki misu na likola batole tala boyi pede oyo ye yamonaka na quartier aza kosukula na douche mama na ngai quelle occasion mukati mbila lubi lelo na kotala ye mabele oyo namonaka na ye soki ozalaka nango to azalaka nango te bon PDP ndenge bana kusukula bongo aremarke te mukati mbila wana deja moninga akomopieka mukongo bon mukati mbila so baloli lukamba kwa mona na liboso peda pa peseka mukongo mukati mbila ndenge bana balola lukamba ko changeaka na lichette yo moko yebi ndenge balola lukamba ata ko changer na lichette mama na ngai ndenge bana balola lukamba kwa landela liboso pede bande kontama za ko bamba lichette kanisa zo bamba na lindalala njoke kena lukamba sika kuloba na koloba mais loba tuza kulanda yo kizengi yo moko yebi ba machette ba ya ba mikati mbila ndenge legaka mingi wana ekati lukamba te ikati kaka bandi kukiti mama na kosa pede wow pede yepse kasitala obane ko lukomona mono zwini no monte ke tokokana mama na ngai tente yebi kaka nengu betelo kwa pede wana ngape rappeler nga histoire yani bande ko tukenda parcours moko na ville kaka nengi zalaka na cadre ba recherche tukoma na ville tusutuka boye pede moko boya bane koleka monsieur kaka tanga komesika bitu tuzalaki jeune garçon moko pe boyebu asepelaka kotumbola na bango ba pede tanga moni pede wana komika esika bitu tuzalaki mbala moko a bouger ya signalé mon frère faites attention hein, là-bas on arrête de péder hein. La moto azalaki ya kudenda lokola mwana mwasi metanga yo kaka faites attention hein. Là-bas on arrête de péder faut yo ko péder pela changer ke ba ngana péder te na mettre mais au début nous critiquer biso toi za critique te za quand même ba franchement nos sentiments za critique te za ba histoire za ba historique pour ba histoire mais ba façon bête te ka fait kana ba kombo na biso mais bino mo bali oui bino mo bali bo sepela na biso na ba identité na biso mais c'est que bino so ba bino na makombo na bino botomoka makasi hein obinga mobali par rapport à kwete kenga na mwasi oh là oui na ndeti ngabwe na mwasi bon mabele zate siko mabele na na riscal fi na ngai mabokilo na ngaba ndo bela na kinda zikida ko sema mabokilo matungulu na lambela ye na koma na zikida na sha kitunga na kitisi na bimisi triste mando konte mbo avia liboso le kana zikida toi tali avia mi balele ki Nathalie. Bon. Avec mis ça tout côté na otala kabo li papa vient li katanga mabele tia. Mame. Mabele kwela kitunga po. Ma ouais. Biso toza batu moko ba mabele biso ba tanga monument na porte Zikida. Ba victime ya accident no kaka type ka na ita ba biso. Oh. Donc on a tika la boye. Donc c'est que yo avion ilungu la yo mabeni wani zali avion isaiza accident type ka. Type ka oui franchement. Siko na bien. Oui. Yo lelo ozapede. Na msana yo to izala pe ya solo. Non, ils sont sala. Tenatunia bongo na mabe tenatuni. I am liko na mo pisa rendez-vous na suka. Boyo ganjinga. Ya fianto. On a rendez-vous. Mais c'est comme malgré tout avion on est Zikida yikata kama bedi ya bana siko yo. Ikoma ka petit na matungulu. Ndenge ba yemba ka wana Zikida. Merci Cindy. Oui. Ba travail et okendeni nous ont répété wapi évolution et anengeni na nyonso oto sala wa sengo de karamini po plateau na biso tellement les gars trop imu trop kosekaseka mais tozonga un moi mukina sujet évolution siko ba répétition ba tournage zo sala toujours ça.
Bon, Naza vraiment indépendant, Naza anda on est dans la fondation de Kansi Sangi Sibiso, nous sommes des cabinets tous les artistes, fondation de Kansi Sangi Sibiso, Naza indépendant, Nicolo n'a tourné pas à présent énergie niat, na PSTV, nous allons na PSTV chaque vendredi à 21h, na fondation de Kansi chaque jeudi à 17h juste, na Biso TV et dimanche à 8h juste. Et là ça, Naza en préparation, il y a un film na Ngamoko. Au bientôt là, on a représenté un monde et c'est bien vraiment. Et ça bien, ceux qui ont ça le film, le coup là au PCD à mon émission, la biso ya Molotov Show, tu vous as appelé Battle Bosso et un film na yo pour nous faire la promotion na kati ya chaîne na biso ya Molotov TV. Merci na batuko bazolanda biso tozana sindi na mesana Yambo la princesse, la fille du Barbara. La fille du Barbara. Yo siko yo zoko benga yetu na kombo ya sindi wana kombo yetu bana kutangela na ngo na classe. Umeona hapo kwa moi classe ya biso. Uboza na trop ba étudier uboza na ba note ba kombo mingi. Mbinjo Tintin quand ndenge za la sindi aweza plateau na yo mwelo mwa mukie et ça peut bien moi des mots tato moi li solo mo boy et c'est pour ça ba toi chaîne na biso pe Ba maman olimbisanga ba maman baba si ba okisa biso soni franchement. Baba si ba okisa biso soni. Nazaki na rond point moulard. Tantiemi na rond point moulard bi ces qui passe ndeka to ba mikolo ba embouteillage. Transport moyani veka na place mon mais pe na télé na maman ma auto somba makala. bon Tu vas nous la fille qui est comment on lesbien, moi, ba force na ba ni baliza, na côté mutali bosso na kati mutuka ziu. bon Na côté na vandi. Maman na zangeli place. Maman zangi place, tu n'as mis recevoir habito zena moi sûr. Mais comment maman ça que ninga sanini na tikala, c'est ngane to kinzela moko. Maman no to kinzela mo ngai bi na ngai ote. O do tinga na kimukolo bwe. C'est zalaka. Ils jamais. Mais il a dit chez c'est zalaka. Alors Maman na bisa bozo ka makala na ngabo tsoka likolo ya mutuka ngana wasani ni na rodiembila. Maman diembila ate, adiembili. Mutuke bando kende. Wa, mutuke bando kende, ekene vers Selemba. Mais ndi mutuke kende bongo, to kama ka batu bali banda baganga. Yinde. Biso ni na kata transport to comprendre ni nyango yinda. Tika batu baganga yinde. Mama bua kaka misubwe ntoka nili puta de lo mwaka tika ina suveti mapamba. Mama tali public, ami tali. Ate bon mtu ate. Besi bineza ya kubimela ya kosombela makala. Ya kosombela makala koza ya nsuluka. Oui, vraiment maman ba accepte soni. Ke bada ko mi batela vraiment bada na kati ti. Oui, makambo ya kosombela wana ezapi na ba manyema, ba wewe. Wewe moko kote na biso Ye ata sukoli a changé aka elamba mais décalé na a changé ya yo biso bandi yeba ko ye ata sukoli ndeni mbinjo a changé aka elamba décalé a changé amote baninga na etelma balala ga banda kwa ba jeune garçon yo mo yindi balala bana butu balongola mo bilamba ulenga décalé bon baninga ba yebisi trop c'est trop so qui changé décalé o te e pas na biso kozala Luba tente boss ye wana za kutala. Oyo amanyema wana réponse. Bino boye bilobele. Bon. Bino boye sibino ndere bomona ngo na lale la ngo ezape décalé garage. Na lobi yango décalé wana koma ka combinaison. Mais oyebi tente bino be mi bal bossa biso mabi. Bazu ana bino vraiment et comme ko si ça biso même c'est ozana bino mi bal. Oh, na ndenge ni. Na tonton mo sali la ngazu. Tonton a trop de sous. Dernièrement, mon collègue n'a pas tout travaillé. Il y a un moko kanga na loboko. Abando betangai. Nda bando betanga bongo biso pe basi to za bilobela munoko la ate. Ba koma ni bale kidi kidi na munoko. Abando betanzo kono. O bomangai. Abetangai bobobele. Mama yo boma. Na suka ngonga nda bando betanga bongo na pesa fa samuno kimia. Komo ne gelo. Ngabi gelo bomangai. Ya pitu. Ya gelo bom. Ya pitu ne nani malobe silinga na munoko abetinga comme ça pisela nga mbongo non ma pa biso ba otuna ngani no baba ntese nso babundise ngai yo tanga ka na okam tika kindumba mukolo ko tsaze na longola mwana ngani bosala kala makokisi 8 ans na botate
Mami otabenga bisinga ba te école gratuité ya ozwa mwana otangisa na école gratuité. Nga nongola zemi mwana nga bosa na kala makuti 8 ans. Na kalamu. Oui. Oh mais wana c'est kufat. Donc li wana yeye ko kisi 8 ans na kalamu. Oui. Il y a un effet qui passe à chez vous quand on est dans le bar na kati. Pour ça laquelle voit yende na boire mwani na kalamu lelo ba benga gratuité et na kati ya RDC. Sindi to sepeli kozana yo na plateau na biso. Donc nzambe vraiment soki occasion ezali ya boyaka kolekaka kolobelaka kozanga raté pour oyo eza émission na biso ya chaque jour na kati ya internet. Donc soki message ezali ozana posa oyebisa likambo moko na baiko bazali banda kozala na hésitation te soki obengi biso tobanda toujours koyamba yo. Moi quelques dédicaces ka ndenge ezalaka Sindi et ça peut bien na baiko balandaka yo ka ndenge ezalaka. Merci vraiment na chaîne na biso. Merci vraiment la chaîne biso na opportunité ou ba pesi biso ba artiste. Merci na mon boss na initiative azui on est Boss Ben Choco Lopisha donc moi la tali boss na koki vraiment pour résister te mais donc mystique vraiment donc merci na initiative azui pour na biso ba artiste pour na évolution na biso. Merci vraiment na agence Mobimba. Merci na mon grand frère Nada Master. Merci vraiment. Na pesi mbo tato vina nga Mike la Duchesse. Il y a un Lionel Master ngai. Na pesi mbo tato wa vina ngai. Mais mon président JP Massamba. Mon papa chéri. Mon président JP Massamba et celui qui est là maman Clémence Massamba. Moi c'est un peu Massamba. Maman Clémence Massamba. Maman Clémence Massamba. Bébé nanga bébé Lionel Yambo, Adam Yambo, Grace Yambo. Et puis mon te ba o tout ba ngba soutenir ngai to ba CP na leki to mona. Ça numéro awa batu baza plus de numéro na ngeza plus 243 89 11 690 82. 243 89 11 690 82. On a même ici na WhatsApp nazana vraiment. Donc merci. Na WhatsApp, Facebook ezate. Facebook obeti artiste Yambo. Artiste Yambo obeti ARTI ST na suka nanga kotia ET ta S. Kotia S, kotia espace komi Yambo. Ndio omona nga na obima. Donc omona nga na obima to mona présent JP Massamba obima, omona nga mopanzi. Donc c'est un peu ça vraiment. Merci. Merci artiste Yambo. Merci d'accorder à l'agence. Merci vraiment pour bien habiller la CP. Moi ya la journée au bal. Et ça vraiment bien. C'est le lien ça paraît na yo. Pardon. Yo fais ce que moi si bon ça paraît. Yo azana. Quel niveau est-ce que charge au Luka Paris? Merci Lida Mbinzo, na invité parole pour te comme la mission déjà na Sukakuna na invité. Vraiment merci mingi tentenga parole go kozanga te po biso toza ba petit frère ya boss Ben Lobish. Donc Lobish wana yoka ya suka eza kombo ya biso ne batu na ye o to mesana ko loba loba. Donc toza ba Lobish na ye. Yambo yete na loba to na pesa moi dédicace linga na beta lisolo oyo. Beta Mbinzo. Bande ko dernier événement na quartier. Papa ba pesi eta bana mariage. Tellement n'enga zwa kintaba wana il fallait que non aboma yango bakabula mo parti na famille. Papa kaka ndenge baye ko pese tabale libala mwana ne ya mwasi. Ide mbala moko ya koboma bo bakabula ndambu esili. Papa kontili famille na ebola ya lebite. Lokola ngai na libala mwana nga ba pese ngantaba. Nazala ka pe na projet ya kobokola pe ntaba na vie. Ndenge na zika o ya mariage o lokola za ya mwasi na moni funa forcer na loko ya mobali basala ka couple na bando bokola bantaba. C'est une bonne idée. Et qui après quelques jours, papa vient tabawana le pango inde na sakala mwe. Bande ko papa memi tabake ne kulese na kalamu. Tala ereri papa salaki. Tangwa komi na tabana sa kalamu. Ajusi ko singa on tabazalaki na kingo. Abendi yango mo mupanzi matite zalaki bele papa kanga ntabate akangi. Mini takutanga ntabatanga nyukuti asali soya ba biloko na yogela ya pete abanda kuliate abandi kulia. C'est le qui froque céleri. Papa tinta baba na kulia ifale ya vuanda pembeni ya silve ya kantaba. Nzoka yene ngeke kuvwana wana lokole zalaki na kuita pongi mini takutanga pongi ya kate. Papa siko tininga bane kunimba. Aza kunimba. Soka tirimisi mutubo e papa kitisi.
ntaba pa za kulia na ye za kulia tanga bwakili sukote papa bane kunimba tele papa tomri mutu akitisi aza kunimba ntaba soka le abwakili sukote papa zeleki papa tomri mutu kumona akitisi bande kuntaba mbala moka yeji salibite sekre mukona nga peut-être azo kusinyalenga na yato sana je ya kupete na mutu bande kuntaba tikina no repas préféré bande kulia na kalamu apusani siko kote mukona lalaki yepe kidiba papa soko tombri mutu akizate akitisi tango ye kutombo le troisième tour bo intaba pa ya terminer di bosa bonga mili na position papa nenga kitisa kika nenga na ntaba pa kiti bangu bale batuta na te bande kukaka nengi ntaba bete ki coup de tête na ye wana na nengi papa bani ukicha mutu tuta ni papa ko yekete kawo sur place bato quartier ba ye wana batombri papa na hôpital nengi ba memeki papa na hôpital tango ba réanimer papa ba pesi moi quelque tonga o esele que no pour papa se retrouver oyebi papa ayeba ke no kene kulesa taba na kalam mais pour se retrouver boya lamu en hôpital papa tango ayo ku se retrouver abo akali zumpandi boye alamu ki en hôpital abe munganga mais na lamu ki ya wandengi ni ngana miyebi na zalaki na saka lamu na bane kulesa taba na ngai oyebi papa kopesa kalisu confiance pene pene ntaba wana te soko moni ko la mukana hôpital ya mudalengo bo mayona ntaba ebi papa ibino na hôpital te atinda ka maloba bobengla madame comme ça adwa ma quelques membres de famille baka ntaba ne okutene ndako tibeke tekela ngai na Mariano Bincho vraiment merci mingi na profiter pe ka nyoso malamoko en tout cas na pesi ba remerciement to ba salutation na ngai belé na SN Cinéma Sarel oyo boteli biso chaîne munene ya Molotov TV oyo lelo ezali ko lesa batu bilei ya émission ya kitoko ya Molotov Show vraiment mbote mingi na cordon papa na biso alele pio na bosanité boss Ben Lobish. Sans oublier maman Elise, maman Yabana, maman Maboko Pembe, Yonde Pena Moulaki Nzela, il y a SN Cinéma. Vraiment, mbote mingi na boss nanga Serge Kalamba depuis les États-Unis d'Amérique. Mbote na ya Bosco Kouvon dans les Gilo les plus célèbres na kati Canada. Vraiment na boss sanité batu nyonso ya mukili mubimba. Oya yebika nzamba sala ye. Na bwaki bino. Merci Binzo Mayebo. Merci Batele-Telenet. Car on est dans le Mouane, sur le Bamouna qui l'attend. Batele-Telenet. Merci Nabino. Abonnez-vous. Car on est dans le Baki. Tant que vous avez s'abonner, Mingi. Bobando Landapé, Bamakamuna Biso, Mingi. Tant que vous avez Migano Yasika, Ozokuta Nape, Nabemiso Yasika. Awa, na Molotov TV. To na émission la biso ya Molotov Show to bandela kiloko deux fois te. Merci na batunyo so o balandi biso. Merci na Big Boss ka ndenge binzo le Big Boss Lobish ya merci na Boss Ben umela na yo patron zala ozali na banza soki nzamba bam abumi biso te lobby to lobby wana to zali suna bino tete tunanga nini to koki jamais kokata boye soki to bwaki ete na Glody Kamisha oyo azali ko filmer le biso ba image ya kitoko na kati ya masolo ya Molotov Show. Orly Mondo. Merci beaucoup. Le grand monteur. Wani ko ki jamais Tout le monde a dit Mkolezoya. Ciao.